Je suis vivre dans la vie normale. D'abord, je suis conscient. En plus de cela, je suis coureur des jupons. En plus, je suis du jour au lendemain, Zalaï Kaka, Makambu na Makambu Kaka, ou Zalaï Nandaku. Ou ceux qui n'ont pas bien au départ, nango, donc, même jour où ils ont salé mariage, nanga, na dinda na terrasse, ensemble la veste, ya pembe pembe, ya mariage, ou ils ont la tagi, na dinda na terrasse, parce que Nazari déjà l'icolo. Nazari déjà, Nazari bien pensant na kuit suana déjà, donc, na omo na souba touté. On a mère oui bâti, on a mère donc. Il va vous guider déjà. Zo benga ébité. Oh ni nezole qui langa koto. Par rapport au timing, oh tu veux kanagi déjà, bah temps tu veux kanagi déjà, on a fallu na koma. Or kinga koto, mutu kuiti. Basalangolu, talaga ki. To komi l'église, bah tu disais babandi ko bima, bah lembi ko zela. Marie azouette, moi si déjà ça komi. Na ba parrain na marraine ba si ba komi déjà liboso église ba zo zilasko ngai na yar courage ba bandi ko bima déjà nzambe au sala ke to komi to kouti quand même ba tout temps ba moni siko ke ah le type a question aye ne sala ka mo ba klaxon na ah ndesko bendi siko ba tout so ba ko mo zonga susu na kouti siko na jeep oyo madame azalai pa vandene na kacha ya jeep oyo ya parrain na biso ndie na koti kuna tangu lususu aye bandi ko ye bisanga ke ndenga zalia alliance na ye kutu kana ba mvuma kaka na mbuima otia ruzila zo benga boibo ekwei ngasko pesinga ko lela na bandi olela na bandi olela wana oh mais zo lela nini donc Orke drink nde mutu kuitse le gaki ngai ezo commande ka kuitse zo commande ngaka ka me mo maîtrise zo maîtrise quand même nga ibisinga na mato ya lobby mobali azana honneur mais ala tu cravate te mobali a modèle nini ala tu cravate te boy donc mobali tu sababi yo mana nini kuitse na kumi sinzambe o asale libiso makamba minene o a délivrer mobali nanga. En tout cas, ils allaient qui a qui remet la masanga zumbongo. Abi bon, côté nandaku nao, na côté nandaku, ban a payé bon, tab côté la maman, madame azale libanda, zagi wanate, téléphone, ka vidéo tout na, atalinga na na vidéo, tout talanika aboué, malamora bani na prophétie. Prophétie le na landi prophétie nae, oye nion salubi nanga. Na moni vraiment na mi moni vi oyo penza ndrege mutonga yebinga do wa kundolelinga penza donc oyo kutunga na lobby na ete mais ya bandi ko yebisanga sikoyo vi nanga vini nazo mene pe na mona ka ndenge nini zala ka ndenge nini zala ka ndenge nini oh ile ko ansusu ile kelinga susu nanga oh
moto vraiment donc aza penza prophète solo comment zo betilanga vinanga makambo nga na mona ndenge pe balungula nga na ba misala ndi makambo be baga ndi ba relation be baga makambo nos donc abandi ko betilanga ma asalive ma donc ndi ba baga passer en revue ko zungisa ma na sima ma ba vi nga na zalaki ti na position na zali pina baba pouf ngabi wi papa to ko sambela nde na monika elo na okaka ona kangami nga lobaka au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth puissance yango na monimo santo elata osikozali moto na ngwe mo santo elata osikozali ba mola lobika bumba mona moninga ina community tona za na kwiti mo ba déséquilibre e bandoi langa na makolo na telemari na salon na téléphone bu na ba déséquilibre Je suis un peu plus de temps. Zamba yebisi ngai na feti ya Kana Jésus abongola ki mai vino kasi sali wana bato ba mona kite yamba souffle ngai bikenda na veni luka na direction Birmani derrière maison communale ya Ngiringiri ndio komona sali wana yango na ye po ye nzambe akosaka te ponga na yebisa nzambe wana so akosi nga na ye tolobana te. Du nouveau à Kinshasa, Ngiringiri Latila Mayasika, la salle polyvalente Sam Selchek met à votre disposition une salle de qualité, conditions VIP, sécurité assurée, tout au bon point, très très disponible à un prix abordable. Mariage, conférence, réunion, anniversaire. Pour toutes vos cérémonies, Sam Selchek. Bien-aimé de toute la ville de Kinshasa, RDC, Tobengi Sibino, Yasika, di nouveau, nulle part ailleurs, di nouveau à Kinshasa. Pour tout contact. merci Seigneur, merci. Talabo Kesinizali, entre fête au Kendaka, y'a voisin et tout voisin. Ce qui est c'est que solo fait ça yoko sala moko nate yayo yakanangwao merci. Le devoir nous appelle, mesdames et messieurs, vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision Culture d'Excellence, au rendez-vous. Bienvenue encore une fois de plus à ce tout nouveau numéro de Vérité et Réalité. Bosolo pe lo lenge ya kubika, na bandaku, na ba métro, dans vos bureaux, partout vous avez l'habitude de nous suivre. Nous sommes très très heureux de vous retrouver vraiment nombreux, connectés et aussi en train de suivre cette émission. Et vous qui suivez cette émission, ne gardez pas cette émission pour vous seul. Au contraire, partagez aussi avec d'autres personnes et cela va les édifier et nous serons tous béni. Bonjour, bonsoir, tout dépend de l'ère à laquelle vous nous suivez. Merci à toute la grande équipe qui m'accompagne aujourd'hui. Comme d'habitude, on dit on ne change pas l'équipe qui gagne. Gédéon est présent, Jonah est présent, Jordan Panze également est présent. Donc c'est avec cette équipe que nous allons travailler. Alors, clin d'œil spécial à tous nos partenaires. Christian Lessi, frérot, salut depuis Londres. Merci à Maman Marie M5 depuis Liège, celle qui représente la fondation Né le cœur de la nation et Christ rédempteur notre orphelinat. Pour nous avoir besoin
yopi ou apporter un plus na bandeko oyo bazanga bitike. Je crois que Dieu va te bénir. Si la Bible dit que mutazo pesa orphelin azali ko depi sans ame, je me pose la question, yo nzamba ko ta onyongo a ofuta on ndenge ni. Donc je crois qu'il y aura a ofuta yo na ba excès. Yango don ande tulo ba ke non o pesi mbongo avec intérêt don nzambe ne yo wana. Donc quand tu lui donnes a kupambola yo au-delà, au-delà. Alors soyez nombreux à soutenir ces enfants. Tous à la ébélé, puis sont ensemble, afin que Bananabiso, base à la peine à venir au Moko Ezala meilleur. Merci à Chouchou Natatila, merci à Bandekonyon, surtout au Bozaranabiso et Longo. Nous avons un plaisir d'avoir sur ce plateau pour la toute première fois un frère avec qui Tourumeka Kosolola, Toyeba, témoignage. On va partager ces moments. Pourquoi est-ce que depuis un certain temps nous recevons des gens pour le témoignage? C'est pour l'édification de l'église de Jésus-Christ de Nazareth. Et il est temps à ce que nous puissions restaurer l'église de Jésus-Christ de Nazareth. Il y a eu trop de bavures, il y a eu trop de dérapages. Tout simplement, tu étais pauvre, yo pasteur, ozaki na makokite. Dieu t'élève, apesio ameki sur moi mon nzoyi. Au comme na niveau mobo, on te propose au associé nzambe na kisi, au na magie, na mouchoir. Est-ce que mutu esa la kato esa la raté? Il faut faire très attention. Na bandeko oyo to komo zwanza me lokola pneumaticien nzamba za kwa doté ki oluke ka soki pinete oboki oyé. Dieu a besoin ce que tout vivre na ye azala na kati na biso, c'est ce qu'il veut. Gare aux escrocs, yom to kanza ko escroc ka nzambe oyé te neka na église une fois ba pambolio ozui libala coin na bandolo ka musala na makola pasteur papa pasteur papa pasteur ozolela une fois pambolami coin omoni pasteur na nzela omatisi ba vitre. Gare à toi, il est temps à ce que le Seigneur a exposé Bino. Yom tozo sala commerce si makumba Jésus-Christ. Il est temps, Nzambe a mettre Bino libanda. Arrêtez ya ko garer ba brebi ya Nzambe. Je me pose la question, c'est verset qui dit que le serviteur de Dieu seront punis sévèrement, seront châtiés sévèrement. Est-ce que boye bakango? Jugement aux ali réservé. Donc batia pena mention spéciale pour na Bino basal na Nzambe. Malam oye ba Nzambe te. Mais aussi longtemps que yo oso prétendre que banzambe yebake dans le dernier temps et aux alamabe pour nayo, à quoi sert un homme au gagner yo sa mokili mais au perdre le royaume? Il faut faire très attention. Merci beaucoup. Shalom enfant de Dieu, vous qui suivez. Alors nous avons le plaisir d'avoir ce plateau notre frère Roland Mondogo bandego baye bien quand même tomé ka solana ndeko na biso Roland. Et après Roland a tambolié mon côté, frère, a tambolié, puis a accompagné na maman. En tout cas, le monde, il y a ma maman, il y a un peu de combat, il y a un peu de motivé, tout le temps. Même lorsque ça ne marche pas, il est présent. Même lorsque ça marche, maman zakak. En tout cas, nous allons continuer comme ça. Bonjour, maman, Koleka. Ndeko Roland, bonjour. Bonjour, papa Alain. Santé bonne. Santé, ça bien amoli na Nzambe. Amen. Nazane ce moment boye. Ko kaka témoignage na yo na ko mono mbala moko. Je suis en train de bénir Dieu. Je ne sais pas pour nani nazo pambola Nzambe. Mais seulement na mona on dit et si ka opena o wuteli. Donc ce n'était pas facile. Tant ozo ka kuma mwa Nzambe et ça la onde. En tout cas na minute ko yo ka makoma Nzambe zo sala nga itoko makasi lengi makasi. Vraiment. Sangeleng makasi donc koza na Yesu eza esengo mingi. OK. Koza la libanda na Yesu eza kufa. Vraiment. Ça je bénis Dieu, je valide. Donc et ne décorolant azali invité na biso na komeka ko chape maman ata moi na ngamo na aussi melaye micro. Maman bonjour. Bonjour papa. Santé bien? Santé bien, Nangoulou Nzambe. Ah, vous êtes accompagné, papa? Oui, je suis accompagné. Tant que vous êtes accompagné, Nzambe, vous êtes accompagné. Et ça, vous êtes accompagné? Ah, je suis accompagné, Nzambe, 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 Nzambe. Comment est-ce que vous êtes accompagné? Oui, vous êtes accompagné. Amen. Merci beaucoup, donc, c'est avec ces invités que nous allons essayer un peu de vous dire que vous êtes accompagné déjà. Vous êtes accompagné. Toi qui doutes encore, écoute, ouvre tes oreilles au yoka. J'ai l'impression que Nzambe a besoin de yopé au long de la place où vous allez. Un jour, vous posez un témoignage vivant pour la bande de Koba Wandota à la Bissot. Ndeko Roland, nini on Nzambe a sali lui quand même, tout yéba, parce que tout le monde a quand même le lot dans le plateau à la Bissot. Tout yéba, Nzambe a sali lui, nini.
Vraiment, nous avons donc même nous avons résolu que l'anga est zabikama. Zabikama pour l'anga, nous avons basé l'anga pour naouti musika, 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 musika. Et si quand nous avons besoin d'abîmer ce l'anga, donc ce n'était pas facile pour que ngayo lelo nabi mapeli boso ya batu pona koluka ko témoigner monene ya nzambe wana pe bikamo na ye oya salikati na bomoi na ngai ndeko Roland nini okangama kina nini parce que pour quand même oluka délivrance nzambe asale lio nini ozalaki ndenge nini problème na yo ezalaki nini ezalaki maladi to ezalaki nini o lelo nzambe asale lio donc bon na bande ko vivre na nga pona nga ezalaki normal na ezalaki d'abord on doit être conscient on a zala y komi bati que nzala rando que conscient ngana mi ebayité en plus de cela nzala qui courir des jipons courir des jipons ndumba nzala qui busaki ndumba et en plus nzala qui mon meli masanga munene oyo ya niveau mukete nzala qui manzambe ya masanga donc non ne bal bal ya mutsali mutakuitsi na mutadring vi nanga et pinza vrai dringer vrai soular. Ah bon? Vrai soulard, et non seulement ma sanga kaka, ils allaient na diamba, ba cigarette nyo soutu, et bi diamba, donc ils allaient bilei nangai, et le toko, a gene, soupu na tolo, yamonde zalagi ma damas nanga, donc, so na liangote, na meliangote, na za leste, na za kimiate. Mais ni nous faites bandai koko motivé yo quand même na okuta na monde, parce que moi, mimi zalem soupu peut-être, ah, moi stress, m sou kope, si mbanangote, bon. Je suis moins cher. Parce que tu es là, bon. À mon avis, si tu es là, je suis là, tu es moins cher. Ce qui est là, c'est que tu as changé de quit. Si tu es là, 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 tu es là. Bon, je suis emprisonné dans le monde de Moulili. Je suis là, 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 là, annexé, déborder. Donc yangonde mutu sale ke ngai na koma na niveau na ya bakwiti ya modèle wana to satana pinza kanga kingai donc kati na milangwa kati na kindumba na lokutaba makambuka ya mabe donc mutu aza wa milaza kwiti donc aza mutu moko oyo asala toujours makamo oyo les arabiens tel boso boso abat mais est-ce que badai peut ko créer ba problème nanda ko vie wana ya bakwiti ya mobulu donc et bien, il y a des problèmes dans le foyer. Mais oui, bien sûr, le problème est gros, le problème est belé, le problème est là, le problème est problème. Donc, du jour au lendemain, il y a des problèmes. Il y a des problèmes. Il y a des au départ, donc, même jour où il y a un mariage, il y a des terrasses ensemble, la veste, il y a un mariage où il y a un na dinda na terrasse parce que nazali déjà likolo nazali déjà nazali bien penza na kwiti wana déjà donc na omo na souba touté mobulu moko pe bimina nka wana avana ya kota na kati ya jipo ya kipona ko memangai wana déjà mutazo ke bala mais déjà bandi mbutu mbutu ale bona se retrouver na kati ya terrasse si kasiko nyo surtout donc na dindi na baby solo ya maya terrasse o epola na penze latinga na nzoto bilamba tu ya pembe ensemble ya pembe e baby ba bendinga ba bimisinga na terrasse na pesi loko ba bimisinga peta na bimiona trouble wana susuwa na bandimba na biwa bon na obala pesi ute na obala pesi ute ba bautu ba komulu ka kukanga ngaba maitrise nga na bandimba ngu na bandolanda 207 moko boye pour que na matana kima ba ona na devie ba ngoba ba kangate l'rp ba tongole ba telme na 207 tongole ba comprendre que ah azam marié azam marié azam marié ah te ba kita papa ko tete wala zana sina kangire zana mati deja ko tu te papa kita ba kitsinga de force pour na kitaka après ba ngoba décoller ba kina ba ngonde ba zinga ba maîtrisenga tina ndaku ok o changer sous blanc et là heureusement que bon, nga vitema na uti na mamba forme. Tulanda imwe ideologia papa wemba bon. Moi voita donc izalaki penza moi ma forme izalaki na pale. Ilo isovenga ngwa na sans landi ngoza mobulu na ke na créer mususu. Basukolinga ko sikola ko tuna ba master. Ba master basukolinga
Misingasko na bimisisko ba veste. Na tandi ba veste wana na tandi trois ensemble la veste. Ba masse ba poni ba bité o o ça va. O ça va ngaka compréhension net na ate o wana kuna ngana omuna kuna bie ba ba bité yo ajana ku tsuzo comprendre o ne bien. Ndi ba lat singango. Donc même cravate ku tu. Il n'a pas tort que Ibosu na zalaki na moi keke les zalaki. Bon. La seconde fois, il y a une compréhension trouble kotagi. On a mère oyé baté, kuna mère donc kotoa. Azo benga benga, zo benga benga ebité o ni ne zo legi langa koto. Par rapport au timing o to kanagi déjà, ba temps o to kanagi déjà on a fallait na koma. Or kinga koto mutu mutu kwiti. Ah ah, ça c'est ça. Donc li bala quand même OK et leki nango li bala na kenda donc nzambe lo kwaka ibara ko bungisa makambu lo kwala yi dizapi ya kangaki kaka ki il fallait kaka na bala ndi nzamba sala ngolu talaka ki to komi na église ba tudiza babandi ko bima ba lembi ko zela mari azuete moi si déjà sa komi na ba parrain na marraine ba si ba komi déjà Bosso église bazozi la ce ngai na yar. Ambouteillage ya nzela o pe ya nzela mai parce que zalagi na pompage. Ambouteillage nzela mai pe lobi et lobi ngai yo. Téléphone moi ça zo benga donc tozoya donc église même va passer balimbi ba monique ah toka photo kende. Bandimi oyo ba fidèle oyo ba sangana na madame parce que za une église avant madame là où avant d'assembler ba décourager ba bandi ko bima déjà nzambe au sala ki to komi to kouti quand même ba tout temps ba monisiko ki ah le type a question aye ne sala ka mo ba klaxon là ah nesko bendisiko ba tout sou ba ko mozonga zonga susu na kati église en tout cas ils a témoignage mon qui tout comme makasi donc je m'imagine c'est quoi donc on a bien drink mais on continue dans l'église bien drink na côté église na bimina jeep na salaire nango na côté ce qu'on a jeep oyo madame azalai pour vendre na kati ya jeep oyo ya parrain abisso bien na côté kuna tant le susu ayi bandi ko yebisanga ke ndenga zalia alliance na ye kutu kana ba mvuma kaka na mbuima otia kuzi lazo benga boibo ekwei ay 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 ngasko pesinga kolela na bandolela na bandolela wana oh me usolela nini donc donc drink nde mutu kuitse lega ingai ezo commande kaka kuitse zo commande kaka me moi maîtrise zo maîtrise quand même mais quitte ils ont commandé ngaka ils ont poussé ngaka na ba réaction moko oyo ils a bien été musoko aza pembeni wa yi makambo wa comprendre muto aza penza aza te en tout cas c'est très important ndeko Roland alors wandi ozo continue no kana via quitte c'est vrai ozo déjà marié na mamananda ku mais ozo continuer kaka na ba vie wana ya quitte sinon ba deganin oyo regretta kana vie akwiti wana tant o fanda bi ah nga penza eloko il fallait pas na salon eloko penza na mona ke il ne fallait pas na salon nyo surtout na salon ka pona kwiti donc makamboze belé premièrement ya mona okolo baka izana d'abord iza mukola mariage nanga parce que za eloko mo reserve ma historique oyo ba salon ka mbala moko po soki ba bandela ka libala ndenga na bandela parce que le lenge oyonga na bandai ko s'attendre que libala na ngezala parce que ba moyenyo surtout izalaki pe ko lata ndenge na kanisa ki to ko sala ba échange ba bilamba boye nyon surtout donc ba biloko na surtout na sala ngote donc nazali map na koma ki pertibe li ko la kwiti na koma li pertibe li ko la kwiti yango de Jésus lo ko moyo nazala so na vandi na otala na sala mariage oyo penza lo lenge oyo na modelo nga na ndoko linga penza ezali late isalama penza na ndenge oyo na mona ndireke na kokisa penza posa na ngate na ndenge to yukana epina madame donc pona nga yango ya liboso oyo ya mabe plus de cela na nzela ya kwiti kaka wana likola ba kwiti e bebisela nga ba relation ya makasi et belé
parce que nzambi wana asunganga nzambi masunganga asunganga na zapenza na ba relation ya batu moko boye oyo bazavuma ba fort o to mona ke bazaba fort na mboka oyo ponga ma telephone ezalagi so na mega WhatsApp donc faut réaction moko omona so ozo douter nanga na loro moko boye so na bengi fond nanga faut sentir que non ah moto ala batu même naza devant ba OPJ oneni telephone ka so na passé obo yomoko dossier la limam donc marambu malamo ikatani mais ba relation en anion sur le couloir kwiti et bebaki bando linganga souté en plus ba misala ya bien na banzela ba kwiti on peut nzoso ba misala na batu ya bien ba place ya bien mais suka nango ela kaka ah en tout cas yo kwiti o tolembio ba longolo bazongisi ba longolo bazongisi mo suka nango bon en tout cas papa en tout cas kende kende tolembio yo kwiti kwiti leki hein uzano bien makam non surtout bien mais kwiti en tout cas kwiti ka ndem te kabuli biso en tout cas zo o ya yo yango yo enveloppe na suka ngo yo kende donc ya ndo suka ka bongo en tout cas merci la relation bilagi même ya batali banda nini ba confiance ba ndo pe sanga ba gérance ya ba biloko na bango ba makambo belé ba tupi ba batikela nga même ba parcelle na bango o izalaye ki nazo jiré nga ni na percevoir ba loyer locatif nini ba tino surtout ba ko mona te moto sango tambola ki penza de partout ba tino so ba yeba ki o yo kwiti leki donc moi ba se confier na ba souci en plus de cela lo mususu na nga na bosana na sala ki pe musala nzambe comme évangéliste kana kwiti kan na tambo na kataka kwiti na koma ko sale la nzambe na sale li nzambe vraiment na motema bolingo na sale li nzambe comme il se doit vika ka ba kwiti ba makambo wana tinde e ko sala ndene e ko kwesama na sima ba kwiti na e ko kwesama nde ba fandi singa le ba fandi singa susu nde ale kuti eko zwa susu en plein donc ya ko leka donc degré matili susu dose matili susu donc ko fingisa kombo ya nzambe nde ezape susu loro moko oyo salanga pasi parce que na fingisa kombo ya nzambe na kufingisa kombo ya nzambe na milangwa potango pe na kwesa ko ndima batu batu ba monaki muto banda ko telema évangéliste azote azo modéré azo ne mabiso na bangomba ba place belé mais itala ye susu boye zana batu mususu peut-être ba kwesa ko ndima na bango ka na ndenge ya ko mona ngana na niveau na koma ki ya kwitsi na ngai en tout cas merci beaucoup et dans l'histoire qu'on a eba quand est-ce que oyé ko zwa décision qui okanga mananza mais parce que na iba quand même délivrance son e bandana no ndenge nini yo moka bo fan de biti nga na okulukala nga basel na nzambe pona délivrance bon et qui peut-être na ko sambe la samelo ba mama ba sambe la kabiso akuta na mon sel nzambe aya o proposer yo tout il est kana no ndenge nini non premièrement ezali na no conscience na nga hermo comme ko zonga surtout ezali na nzela e bande ko zonga a partir ya nzela ba prière ya madame ndenge alele la ratang tango no nzambe parce que soto lali des fois pour zo ka mo li teu zo ka pe a nzambe sunga papa ko la binisa e boye sala e boye bon uzo ka me yo kuna donc yo na mamna e na kuna nga kuna na zati wana nga italingati donc ba prière na e pe ba ndo sala prière wana sikoyo e bande ko memanga na conscience ya bo moto moko e koma ko lobela ngai conscience ya moto e koma ko lobela ngai parce que ngai conscience ya lobose za la été poso na zumbongo na mbongo so na zui à 100% 80% ezali ya masangana nga na batu ndena melisaka parce que na ndomela nga moti na ndomela pe batu prezo prezo susu ba kombwa kitoko o gouverneur o président de tous les présidents et logo atango zo mona e salope moi tango na yewa na donc ibaka ke so tuzana ya place a gene ibaba baba litrage ko so pana so eza côté pe ya baba ba sanga o to tanga pe ba kombo sute donc desalaso mama bango so ba so ezo ya ba kazé pe ezo ya ba kazé zo ya so eza côté o ya lotoko donc place nga na kota ka fo ba sentir ke nga na zawana donc fo kombo na nga ma ba ba ki azawana
Ezali na crime ko ngai babinga ngai babeli la guy toujours guy. Donc guy d'après biso d'après les indus na biso donc mutumo azalaka na temps. Ok. Donc, il y a c'est bon. Donc, ils ont un parti positif d'après Bissot. Donc, que région de l'idéologie, vous avez vu beaucoup de choses. On voit que Angolo, que tu es Bakal Angolo, que tu es Angolo, donc ils sont Angolo, mais on tous fait ça à Nathan. Nathan, donc. Nathan, donc. Ouais, Nathan, vous raisonnez de voir à moi en Nini. Devoir à moi, donc, exactement. Merabundana, on a devoir à Banakuna, donc, et Morabundana Kuna. Au bas, on a un niveau qui est la boîte à mille qui est à mon aîné, au Penza, il y a un numéro à souka. Mais il y a un bazala qui réduit le vocabulaire, Kobel Moko. Kobel Moko, il y a 300 francs de l'eau. Il y a un des coups qui est un bas, il y a un petit peu de Kobel Moko, on a pour le vocabulaire. De 80% de ce qui est dans le système. Et qui est dans le système? Oui, dans imagine ce que mère personne à l'eau, papa, l'eau, papa. Dans tout ça, elle m'a conscience en tant que zone et comme zone, il a comment résumer. Ah, bana, ah, bana, nanga, elle m'a place au même nom, mais là, on a comment résumer, m'a dit, ah, bana, au moins, on a bon bipim bon, on a dit bon, t'es le lot, le lot fou, n'daku, et kende, n'ami, ma ébélé, n'daku. Mais tant que quitte c'est ya kaka kai comme maga na ban niveau na ngomoro boye ah débordé kaka débordé l'homme sur na kina zéro na bousani wa ngolo l'homme sur na bousani wa l'homme sur de bas ouais l'autre tant on y a peine à parler sous sous semer sous sous trouble sous sous ma quelle est le ponga soka olobi na ngali kambuka bon amanoka soka madame na et kata et surtout que moi agressivité puis dans salle de sport dans la sportif donc ça la dit du tout donc moi agressivité mon robot noi langa na luka lem suna luka na simbo alors pour dire moto lukati et ça la moi ma kofe bima mon a roti langa na se mais conscience ils ont dérangé nga alors mon pina comme on dit ma madame pe o kaka so ba sala nzambe mon robot ebo pa a ibi si bango bon ah tela bobo abeti bango solo bango pe wana tango ibi sanga wana fashi ah ibi si bango pani pano beta bina nga beta makamna mino semela makamna mino pani wili mokota pas na nga ya pana nga bu mona ba formi les osalama et que pour que nga ina kota na degu ya masanga bago oh bon zwa somba vitalo salango boy, salaboy, ba prier, boy, a amé la soie, melika awa, dégoût et côtier. Nago, kende, nago melango pe, na melipe, nandimi pe, na melike, bon, to sambelipe, bon, na ebi gena omela, ah, nena omela, nga vma, isolo ya ba kwiti, nyon sotu e aussi la, ma gamme so e si la, mais rien. Ibandeka aussi mbate, bando simbate conscience toujours ils ont troublé ngaka ils ont lobila ngaka ngamo ko pena zo kende ko luka ba sala nzambe o na ebana ina bango avant na ba o na ebite ke moninga moko ka beti li solo bo to gena nto me kana kuna pe dona koma ki ko tambola ba bisike bele hein dona pete sono ko imba nzemo moko bo e group makoma imana imba tamwa muke na tamboli na mokili Nazilobi kote na belele paina yo kolonanga yakopesa biso kimia na tamboli na mangomba ndeko nazilobi kote donc na nzembo oyo vraiment nga na tamboli na mokili d'abord pe na tamboli na ba mangomba ebele oyo pe eza oyo peut-être to bingango eh ba ya minene ndenge to lobaka po ndenge to kanisaka po so natali eza na minene te eza minene te mais na bo moto boye to mona ngo net mangomba minene to mona lokwa mangomba minene na tamboli na kota ki na ba mangomba wana pour ki na luka deliverance na ngai nzamba bimisanga na ba nzila oyo nga na zalaki na ngo tambola ya mabe kasi esimbagite
nazwaki nanga solution te nazwaki pe kimia te ndako nanga pe zwaki kimia te et loro moko pe chanzaki nanda kunanga te na bandai toujours ko demereka ka na position nanga ka ya bakwiti ya makamnyoso mabe o ngara bandai ko salo wana c'est alors que nazaka ko bundana nango tina kendara pa prophète mususu ba pesanga ba mafuta moko bo na somba yango na victoire liboso église moko bo pe na bo tanga kombo nango ils ont accroché la carte, bah on vient à ma foot, on se dit Michael, se dit Blom, on dégoûte, on se dit, so, quand je Michael, namon ou Michael, bah mon gars on est rouge boy, non, faut bah nous soukolango boy, bah sambeli, bah sali, bah former une sorte de sala, oh, so pas comme on a mal boy, autant de jours, n'a meki rien, n'a pas collé bah ma foot, rien, donc n'a tenu à bilogo golia, rien. Donc ça nous va former les belles eaux na les qui n'ont pas pour que na lukakaka qui na bika parce que nous avons un monde qui non trop c'est trop na ou mais les temps moulaie penza na makambo zambi juste zanini zanini ngai na comme ma commune le ban zambi zanini na salanini zanini na comme oui ça penza zambi parfois quand ils se langent pas tant à boboula monsieur pour na sala kama bete za pina ba mula musunga na sala nzambe ko kanisilanga te penza donc nga manazo wa deliverance ko musu passe mo ka ye asenga ye ke no acha ayaga yaga deja na boya ka habite acha église na ndaku na nga église de maison to bando sambila wana na ndaku bonga bon o pile msu occasion elle msu suna nzela so prière de côté na ndaku na kuzwa deliverance mais la prière wana namuna kaka ngano passer kuto komo tambola neto oke pina banda kwa batu kusaba prière na banda kwa batu ah namuna kai simba tengabi ah passer nga mantuka na ko kabuite ah quelque part tu sa nzame mengana omuna kaka na saka ga lulingi kaka ya bakutsi boy kuko sambila nga tetu kinda tana ngomba boye boye po sambila pona nga amemanga na ngomba ya à campus, tu genda prière, oh, okwei, oh saliboy, oh bazolo baboy, même, bah demo baloba, même, rien kak. Nga nasanga idem, nanga, na kana omu na kana ozonga, soka to wuti kuna, tanga na ozonga kabo, mbalamo, nakina ba place nanga ba système, nakina nga ba, bosoko te zagina nunetsi na ndaku. Ya kobata matime na koti sango tina ndako diamba boina ndako batu baibi lezana na couloir couloir madia koko place tanga na ba moi plan même bana baibi moi se baibi ga papa kota ka papa so koti kuna papa ke ndo sala logo bo papa ke ndo mela diamba papa za kuna mela diamba ka pe solo ata ya bwa ki na eba kri ah za kuna kuna te so kuna bimiana donki gazman na ko gangelo fort donc yango ana vraiment nzambe na okumisa nzambe oyo asaleli ngai makambo ya minene makambo ya kukamwa makambo jiski langa mwezuli kilangai ki degu ya masanga ekoti langai kulanda basi natikango komela diamba lotoko ba masanga ndenge na ndenge natikango donc atana mapense na ngai ezo ya lisusute. Donc jusqu'à là munena nzambi wana donc o asalilinga ngo yango ezo kamusanga ezo likilanga a chaque fois na mitali pona meke pe ko kenene ba place ngo na mela na megina nga bi bon après ba prière oyo motuna nzambi asalilenga ona obinga lisu na nzambi muno kwa nzambi lito ya nzambi moto nzambi prophète Moïse, papa Moïse. Hein? Donc, nzambe oyo, alekaki na nzila na ye, o azo sale la ye, pour que, na nzila na ye, ngana kangolama, ngana bikisama, ngana kota na degu ya cigarette, ya masanga lotoko, supu na tolo, kindumba, na bima na kindoki inconscient, na ba prison satanique. Donc, nazo kumisa, nzambe ya pasteur Moïse, ya prophète Moïse, pour na bulamu penza salinga donc zole kilanga. Mais okuta na ndenge nini? Okuta na contact na ndenge nini? Bon,
na koluka kaka ba délivrance ndenge na mandoi zaka na semeka koluka ba délivrance si na ekozwa appel ya na kindaka jura ona wakendai pe pa prophète Morobo na 14e rue prophète Corneille na kendai pa na pona solola na ekaka par rapport à vie nanga esoki ya koluka ta jour moka ya mbanga pe a assembler pona nga directement na mona azayi na mutuka na bina nga bon pangusela nga na mutuka abali po pangusa mutuka musela nzambi wana le tano naona mo la telephone sonné atala ah ser na mo ka benga ngabi ah muto so benga benga na makamu ko buyi ah hein yam susu ya za mo susu hein olinga ka ah yam susu sa yo li kambuna ya basi mabakuti na ngaya ngwazo linga alobela ngai apsinga te na bengi utala na opeso numéro moko fo benga prophète Moïse papa Moïse fo benga en tout cas na landi ba témoignage na ye na moni nzamba zo salela batu ba makambu zela na zo tindilo ba vidéo na otino ba vidéo tala so tala ba vidéo na comme ça yo pe obenga na moni ngabi nga na ye kote oyo koluka mosala nzambe mususu pona mekape loboko na nzambe ko to metala su ser kaka na minute nga na opangusela mosala nzambe mutuka ya benge ngai ke na benga pe numero epi mbala moko na kata na oyo na yaki ko sala pa prophète wana fete kaka ler sera lobena nga bongo nga habite fona bandana na oyo na banina otala na ba video na moni ba video na moni ba video na omona Nzambe ya prophète Moïse ndenge azobondela pona batu mususu ndenge nzamba zo salela bango nga tonga pena mikana no ya badutsi kaka me kundima meza laki ma 100% te po moto yebi teni ni te bo ndi maeka ka bo me na monika ka même te mesimbami penza funa ndima prophète beta nga bimi o na yaki pana e le na bimi abimi ah bon papa Roland na moni jour boende foya to sala boene église boye boendo ya gansera le msusi ko sala ka ndina yaki wana na pale na e ni komi e report fona ki na église boeti programme échangé hanga bien donc ta na ozonga pale na tsa susu ba megabad na tala po ba video ngi katana ki mega ilienga mega na zaina mega ka 50 mega donc et silemba la moko ndina 10 gigabyte na bandi ko tala sikoyo ba video ya moto na nzambe ya moto nzambe prophète Moïse lela mando tala ba video na moni bikamo nzamba wa sale la bande ko mususu pourquoi penga directement na zui téléphone na bengi lena bengi ayambi atuninga pe ayambinga bon nani olobi nini problème na weza nini boye boye nesse kana mukuse na zana besoin la délivrance na besoin délivrance bamo abina ngai kata ça l'appelle vidéo un appel normal robin un appel vidéo ngabi na robin un appel vidéo na bengi un appel vidéo atoni ngoza wapi ngabi na za na kata lupona lupang place na vandara abi bon kota na ndaku na kota na ndaku bana pebo ta kota kota na madame azale libanda azagi wana te telephone ka video to ta na atalingana na video to talanika boye malamoka bandi na prophétie prophétie le na landi prophétie na e oyo nyo solo binanga na moni vraiment na mi moni vi oyo penza ndireke mutonga yebinga do akundolelinga penza donc oyo kutunga na lobina ete mais ya bandi ko yebisanga sikoyo vina nga vini nazo mene pe na ko mona ka ndenge nini zala ka ndenge nini zala ka ndenge nini ile ko asusu ile ke linga susu nanu nga moto vraiment donc aza penza prophète solo comment zo beti langa vina nga makambo nga na mona ka ndenge pe balungula nga na ba misala ndi makambo be baka ndi ba relation be baka makambo nos donc abandi ko beti langa ma asalive ma donc ndonde babaka passer en revue ko zungi sa ma na sima ma ba vie nga na zala ki ti na position na zali pina baba pour confirmation non ce que e pa ya prophète Moïse
après prophétie, à tout n'inga question, ceux qui t'auraient qu'au sambila. Ngabi, oui papa, t'auraient qu'au sambila. Nde, na Monica, hello, na ukaga, oh na kanga minga lubaga. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, puissance yangué na monimo santo et lata aussi kozali, moto yangué mon santo et lata aussi kozali. Ba mola, lobiga bung ba mona moninga ina kominetsi. Tant na zanga na kuiti. Moi ba déséquilibre et ba ndoyi langa na makolo na télémagie na salon na téléphone bu na ba déséquilibre na komu déséquilibre komu na oluka na mikanga siko na hotel bana bazokota ko bima na ndaku ah ba omuna ki papa ba komu tala tala pizza papa nini weza nini na kimi na kaza chambre na kimi na kaza chambre na masili kolambe tu me na oko kakate na mona ka puissance wana nguya nzambe wana yazo déclarer ka maloba ngai déjà na komi emporté donc na kwe na fukami na zolu kaka na mi ressaisir kaka na mi kanga ke eloko ango courant wana zunga donc zwangate esimbate donc net na otele melango mais na kokaité ti na kwe na téléphone anga na kwe malamoko telme zalelo moko amkusi abina amen amen après alobina ngai bon tala tala abina nga o constante nini omuni ni pandage tu bon la prière na ibc ep o nini ngai na moni pendant que to bando leo bando ko déclarer pour ngai o saba déclaration pour ngai na mona ki boye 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 ti bandi pe ko tangila nga deja babiloko o ya moni kati na ngai abandi ko yebisanga babiloko o ye nzambe pa talisier ayebisinga ne ayebisinga to sa ko programme ye azate ye azana mboka bapaya akoya mais na nzela téléphone kaka toko sala pe prière et puis na bikisami donc pona ngana singa kaka mawanzambe bajuru apesinga ka na tsika kaka osinga ka mawanzambe is kitalikolo na ngai mawanzambe mawanzambe nalila ka mawanzambe izalaki 2 jours 3 jours après oyo ngana mando singa ka mawanzambe nde toko sala lisusu prière nanzela ka ya téléphone po jusque langana na no to mona ni boyete jusque langana prophète Moïse nan to kutani boyete nyoso yangai pona kangula manzamba kangula nga eleki kaka nanzela ya singaka ya téléphone izaka epsinga bon zoa téléphone oyo tsango na position oyo ngana yo to mona na ka boye po to solo la no to mona na boye na positionné ka téléphone chambre na position oyo kaka ngai to mona ngai mwasi na ngai na bana po asenga epe bana na ngai bana pe bazalaki ne abandi lisusu apte asenga labina ngai elo asenga yanga labina ngai na somba biloko nyonso na milaka na tsawana na sombi bute ya bière na tse na sombi ya gene na tse na sombi diamba na tse na tse wana na lakise pe biloko ngo o na sombi o nga na milaka yango abi mususu zate nga bi jamba pe yango abi na nga bon okoko beta ngo sala ndenge bo sala ka wana te ngai bon en tout cas bon nga en vrai dire ko kanga jamba nga moko na na mesana pe na kanga ngote so na kangi na kanga ngo papier papier donc plus il faut ba mutumsu za sala si ko vi ke ba petit Parce que belé ba place nga ki na ba petit ka ba beta ka ba beti la nga na ba pire petit nga ba beti la nga après nga na ba eka m'expliquer nga yi ba beti la nga bona ba yi problème té après abi fungula masanga na na fungula masanga na tsé wana bi prier et to prier to sambeli moi une minute kata abi bon to kata abi melana no mekana no masanga na o na meki Ok, on est en train de se faire. Mais quand il y a 3-4 fois, il y a un quand il y a un bandit qui s'ambile, un bandit qui prie, il y a un prier. Il y a un bandit qui prie. Il y a un bandit qui prie. Pema. Net. Donc ça.
Peut-être que je vais déclarer que je délivré, que je libre maintenant. Mais, le pasteur et le prophète Moïse, et là, on a moni, et là, oh, manga na, na moni, y a ta mouta koui. Il faut continuer, kaka. Y a ta ko continuer, kaka. Pe, a ta ko mona, toujours, ba, ke ba demo ba zanan, ke ba zo kosa, pour ba demo ma ba ba ta lukuta. Ke ba ba ta mina ba kosa, ka, ah, to bimi, to kei. Spirit bando ulo bakati na ngayo. Oto bimi me basakaka. Donc, meme batu uyu basalangayi babiloko wana nyoso tu. Bazo mona batu uyu place bango bazali. Meme yagbando kinini. Akangi meme esprit na bangazo deklare place uzali kuna na kangi nini. Kindo kina yo okupumbwa susu te ko manifeste susu kati okukali susu yelo kote. Kati ya ndeko oyo. En plus, yango wana nde pe ezo salam. Donc, a bonde lipo na ngaye, a deklare, nzambi wana, degu ya masangi koti, ekoti ngaye, kindumba o misu ndeza laka, suna moni, funa mbalisa misu, titi funa luka kaka. Nandengi noso, na luka mwasi uboe, na salabo, na sima kuiti, makamiosu na ndo sala, lilunga yi nzambi ya profete Moise, ya papa Moïse asali lingai ya kokamwa na kangolami lelo vi ya masangeza susute dégoût total makam nyoso tu ya mabe na zale ko sala donc madame de mutu ye azali penza témoignage munene o yende mtu akoiko baksa penza ko lo bapo yende mtu vanda kaneto lala kanaye tula mukana naye pina batu wa quartier. Est-ce qu'on a vendu, batu bazali, oyo bazame mpre, toujours yako témoigner, oyo babane komo na vie, oyo nazalaki nango liboso, pe vie, oyo nga na komi nango lelo. Donc, pe, na kota ki même impuissance sexuelle. Madame Aebi, na komagi impuissant, kaka na nzile ya nzambi wana ya prophète Moïse, a prié suspo nangai, lelo, na zongi mobimba, ki mobali nanga, e kufaki, e zongi mobimba. Ba prisonnier sur minene ba seyanyoso oyo ya bandoki ya ba esprit oyo ba kota ki kati na ngai ya ba femme de nuit ya ndenge na ndenge ya ki kutim na biso oyo ya bo papa ya bo mama na kangola mi na donc na suite délivrance moko totale vraiment une délivrance moko totale ya ngwana na bagite nga na ko vanda kimiate bola mo munene oyo nzamba salili ngai. Makambo minene bo oyo nga na umeli na ngoba mbule bele na banda ko kotika te vraiment na ko vanda kimia te na ko kanga mono kote pona bolingo talisa munene nzambe pona ba oyo pe
bazali na bakalo kolangai oyo ba monaka cigarette aluka katika akuka kotika ngote masanga lotoko agene supu na tolo masanga oyo nyoso milaka whisky nyoso milaka wana en tout cas soki oko rejoindre nzambe oyo ya prophète Moïse nzamba papa Moïse en tout cas singa pe logo ti en plus logo susu na iba place msu zalagi ah il faut pesa autant de chaises pona pesa bakiti pe na pesa bakiti ba place msusu na pesa bakiti ba, na pesa bambongo pour que ba sambila pona ngai vraiment mais ya prophète Moïse lo msusu oyo marke ngai asenge logo te apakolinga mafuta te par rapport à place msunde bando apakolanga mafuta amelisinga logo te ndenge ba msu banda ko melisanga ba biloko apesinga likasa moko te lalaka nango salabo apesinga prière moko te nini apesinga kana kanga mana Yesu pe a déclarer kaka maloba likolo na ngai na nzela ya téléphone nga na bikisami ngai na kangolami yango na ye ko témoigner monene na nzambe wana pour nzambe wana baoba koyoka nga ba kolanda biso baluka pe nzambe wana na ebiki akosalela bango pe ndenge asaleli ngai amen. En parlant de notre Seigneur Jésus-Christ, la dose unique, hein, la dose unique, Jésus-Christ, donc, des fois, ça nous dépasse. Il y a toujours dans nos zones limitées, non. J'ai vu des gens qui ont un problème et un rein. Médecin, le but est c'est fini. Cancer, bah, le but est mon nié, pour faire la carabose là, nous avons besoin de mon limo. Mais nous avons à restaurer. Zambé a restauré, c'est ce que j'ai toujours dit. Le médecin au pays s'arabie ce diagnostic, oui d'accord, il a science botangi, mais il y a quelqu'un qui va au-delà de la science, quelqu'un qui a créé l'homme, mutoyé, bimonio, bino bo réparer, caramo, réparer mon thé, ma poumon, mais créateur y a poumon. Aébi comment qu'on restaurer poumon, aébi comment qu'on restaurer barin, bani, Dieu est tel dans l'habité, asa phénomène. Il n'y a pas mieux que notre Seigneur Jésus-Christ. Merci beaucoup, Papa Roland. Merci en tout cas, Nzambe a pambola yo. Na yo kapé, maman quand même, moi, Mouké, na simbe la koto. Maman Boni. Bien, papa. Mais maman, na nga quand même, na makamu nyoso Nzambe a sali li mobile na yo. O ki kolo banini? Ah, na pe si Nzambe, merci, po yo ka abiso. En tout cas, place ba maman, ba za, ba maman, ba banga Nzambe. Il faut bien que nzamba oka abiso. Yes. Nzamba oka moi si makas. Problème est que komela yo mama sokotika sekele na bisez ala ka chambre za la te ke papa ke komela masanga yo polo bike ngape na ki mamba na ke komela tanga ko ya to bunda te. Tang papa ke komela yo mama kota na chambre benga nzambe. Nzamba oka abiso biso to za ba suka nzambe. Kwa sali biloko nyosa eko bimisa mwana suka na edo mwana suka yomo mwana ka mwana suka soka senge loko na e epa papa na ubye mama na e auzande ni fuba pesa embango antuka na koti libala na sufri makasi ata jour a mariage ndenga zolo bawana ezala nga soni pe pasi deja na lati voile na zo zela mobala ya mobala zate mutuka babongisa ki na bote na tekne elonge sili na motoki il faut ba pambola mariage 18h mobali ti 21h mobala zoya donc 21h de mobala ekoya mais ala inga pas église e panzani ba bimi kaka pasteur ndatika laki na tala na sac place na tia ki alliance pona simba ki ngobo alliance ezate alliance nange bungi mobala zo koma sko il faut presse to kota na église ipo ba pambola libala alliance nanga ebungi. En tout cas, Nzambe esalenga ipasi. Esalenga pasi marraine nanga ko longola alliance mbangu ya ye, apesi pasteur azo pambola mariage wana ti azo pambola alliance wana ko kikuta tana misapi nanga te marraine nanga za misapi mike. Nga na za misapi munene alliance telemi likolo. En tout cas, esalenga pasi mutan tozo kota na sa defete papa nanga yebisinga na mato ya lobby. Mobala azan honneur mais ala tu cravate te mobala modèle nini ala tu cravate te boy donc mobala tu sababi yo mana nini quit na kumi sinzambe o asale libiso makamba minene o a délivrer mobala nanga
En tout cas, ils allaient qui a qui remettre ma sang, zumbongo, na si disengo na ba makambu, na zo mêlé la, na ba camarade ne mais nous ce qu'on a aussi là, nous autres on a ma coffre fait zala. Et zala kaka ester oui bimbo ou bimisa. Nga na kol na vie moyibité, naibité, oyibi, sokonge lo ba kata, kaka ndenga lo ba kata wana kata. Sote wa kusalo akoloba ya lo ba ka na molia razoya. Na kusala likambu molia ka koyanga peso na ka molia razoya, so surtout ces ab butu. Pe ya kota kanda ku mingi ba 2 heures. So alobi ka molia razoya na ba 2 heures na na ba 2 heures na na kimi. Na kien nga bitelenga no na balabala menzamba ndai ko batelanga kaka. Na ko waya waya na nga na balabala na nki mutuka moko bwena kochi na lali. Tango na ko lala na mutuka wana na tongo bomona na ye. De na kima kana na okima bien na ba chasi na nga mapa pota na kuzonga na oteka mapa na nga na kwen. Me nyo so ana utumo bimba so na lali na mutuka ne zo sala nga pasi bana na nga bipai kondisyon bana balali na ebite papa ngo peza na kwiti esa kati mustikere wana te poya kata kanyonso donc so razo ya wana zo tuta deja porte boum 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 bo senti ke muto ayi na zanga ke sengo nzamba prophète Moïse en tout cas nzambe wana na azwa lukumu, azwa masanzoli, mwa soa umeli na kolela, mwa soa umeli na pasi, menzambe wana yeko delifo mubani nanga, antuka mingi ya kulubeza te nzambe azwa lukumu, antuka nzamba kumisama na wasani. Merci beaucoup maman, esengo mingi, antuka okulubani na ba mama, baninga lo ba mama wazo talo, paske toko minasuka. Bon, gana oluba mingi na mama, mama zalaka... Mama efaza la mwasi ya mabondeli. Mama nda bate la kandako. Ezate ke papa ke gomela, yopo ke gomela. Davasi kutu kwiti na mwasi za mabe. Mwasi langwa nde Yesu, langwa Saint-Esprit. Nde kusala ke o ankadre ndako na yo. Soko langwe Saint-Esprit, nyo seko yuko ya, mulimo musanto kubanda ko konselo, ao simba mutema na yo, azo simba mutema na yo, antuka libale kuzala kakabye, nyo so ana mubala zo salo kumu. Meso za mwaso aza ke papa ke komela, yepa ke komela, papa ke kindumba, yepa ke kindumba, papa salibo, yepa salibo. Antuka wana za mwasi te, na koloba mi ingi na ba mama o bazana ba kana biso ba mibala ba kwiti nzambe nde sekele benga ka nzambe wana au sungayo au salisayo. Merci beaucoup maman, en tout cas tukomi pe na suka, mais je crois que na ku pe sa pe papa Roland, papa Roland quand même to su ksande na yo. Alors message ni ko lobana bande ko nso to bazio occasion ko tala yo ba kolanda biso na nzela ya émission oyo oyo bazalaki bazapi bakangami pe na nyololo na satana lokola ngai na kangama kinango kati na milangwa ya makasi na zalagi nango ya diamba lutoko agene supu na tolo masanga ndenge na ndenge na kindumba na kindoki inconscient o pe ba quand même quelque soit problème na yo wana ngene sa bomoka ke il y a un dieu quelque part. Nzambe moko azali oyo soki oluki elongi na ye, nzambe wana kosalela yo ya kokamwa, nzambe wana akokangola yo pe lolenge akangoli biso lelo. Donc nakoyebisa bandeko ke kwiti ememaka kaka na desordre, kwiti efutaka nango te. Donc baya koluka elongi na Yesu, baluka nzambe wana. Nzambe wana akosalela bango pe ndenge asaleli biso. Kwiti ebebisaka makambo nyonso, ebebisaka ba relation, ebebisaka misala. Kwiti jamais ebimisa eloko moko malamu. Yango wana moni nalobaki na yembi na nzembo wana na estra nzembo na sali na tamboli na mokili. Nazwi na nga lisungi te, nazwi na nga solution te, nazwi na nga eloko te na ba probleme oyo ngai nazalaki nango. Plutôt nde na mibebisi lisusu davantage kati na bakwiti. Na mi bomaki vraiment komi boma vie na ngai, non seulement vie na nga la vie ya bana na nga pe bande ko na ngai yango wana bao bao landa biso. En tout cas kati na Yesu eza gu, kati na Yesu eza sengo makasi. Ngai ndio nazolo baboye nzambe afungoli ba porte nyoso oye kangamaki likolo bomo na ngai ba relation na ngai oye kufaki nzamba zongi selingai.
Donc, on a dit na même si on a une mission, parce que on a une tâche, une responsabilité. Il y a une tâche qui est une responsabilité. Il y a une confiance. Donc, pendant que nous avons eu un appel, un téléphone, où ils ont eu donc, de partout pour que nous avons eu un appel. Ba place ba misala o même kufaki ba komi ko luka ko renouveler ngal sous ko zongi sanga suna misala donc eza retardé na o yo kangami pe na kati na misala ya molili donc pour o luka nzambe ona o rejoindre biso o luka nzambe ona o asalili biso yango na lingi to pesa quand même ba numéro na biso na bandeko o ba omona ke e kozala li pamboli pona bango ya lingi ko pesa ba numéro na biso ezali plus 243 81 585 70 72. Numéro Nangaï, papa Roland Modogo, Ezali. Plus 243 81 585 70 72. Numéro ya madame Nangaï, maman Esther Kakoudji. Numéro na Ezali. Plus 243 81 31 227. Pour nous combattre la ressource, ils allaient plus 243 81 31 227 Nasuka. Oya moneke akoiko benga pour que tous sungana. Lokola bana na nzambe. Ngai pe basunga kingai. Nanzela ya ndeko. Oyo, mama koko na Belgique, onazo saluer na ngonga oyo. Pe mama Fifi na Félicide, on a salué bango na musika o bazali nzamba pambola bango parce que na nzela na bango ningai na zui lelo délivrance oyo donc nzambe asali la rabatu toujours na nzela kaka ya batu ndenge asali linga na nzela ya batu wana ko benga ngai peku na nzela ya mungu na ye prophète Moïse ndenge pe akoko salela bango ba hésiter ba benga pona lokumu nzambe. Merci beaucoup. Alors, je crois que nous avons reçu pour vous nos frères, donc notre frère ainsi que notre sœur, et couple Roland Modogo. Donc, je crois que nous allons nous retrouver très très prochainement. Merci infiniment au prophète Moïse pour le service. Je crois quand même être disponible au service de Seigneur, Ezali Elo Moya important, Ezali Malamo. Vous également qui avez besoin d'être en contact, bien sûr, avec le prophète, son numéro est affiché là. Numéro, ils allaient afficher Awa. Ils allaient numéro au beau qui peut rejoindre. Solola, Bandeko, vous en avez besoin de temps à autre pour soutenir Bandeko, pour prière, pour motiver. Ils appellent ma bête. Nous devons nous aider quand même, surtout dans la carte de Mozambé, parce que tout le monde a Bandeko, ce soir. Dans notre rôle, dernièrement, nous avons nos frères et soeurs qui souffrir. Bandeko, opération, c'est à 5 000 $. Mais les familles, on est compliqué. Je dis que 5 000 $ est le côté. Pourquoi s'il faudrait tout solo et abisso banana nzambi? Nous qui avons accepté Christ comme Seigneur et Sauveur, 5 000 $ est le monté. Dans le bica avec 1 $, opération ça moins d'une semaine tout seul sans. Mais le cola bowling on va te comprendre. Or Dieu s'incarne dans l'amour. Dieu est amour. Ote ah mutazo mon aga 1 $ pour aider mutazo pola. Ndiko na biso azan ndundu Olivier na Ornella ndiko azo pola El Nyon Soto azo pola bato azo mon okota la te lisu o e bimi na orbite ezaboy donc hier moso amoni ke kiti awa atombolya ngwazongi silikolo tu t'imagines ndiko azo pola mais biso tam su tozo lia est-ce que 1 $ ndele sa banda ko na biso non mais pour mutu azo kaka 1 $ aide ndeko c'est tout un problème mais ceux qui muta kufi o que c'est ma gerbe de fleurs. Il y a 15 $, il y a 20 $, il y a 30 $. Aux alamans, mis solo, que ce soit cerqué. Le lopé cerqué, comment m'en bavate à page, au 3000, au 2500. Je crois qu'il serait mieux tout ling en attendant tout ça dans la bonne moyenne. Nous sommes vivants, il faut dans l'accès à boulot. On a un papa Roland, tant on a ça dans nos vivants. Et ça, te qui a couffé pour n'ayant pas madame, soit ou et de la banque. Ça sert à quoi tout ça? Parce que nous avons continué à aider Bangoti. Et vous savez, on a sauvé les konanga. Pour la force, tant on a force, à ok, nous pouvons taper caillou. AIDP Libotanae. Merci infiniment, Labino Yon Soto. Alors, suivons, on a un petit Kibino Botala extrait. Comment est-ce que ça a été l'ère de livrance? Et Tokutani, très très prochainement. Au revoir, bye bye, ciao.
Shalom peuple de Dieu, ngai ndeko na bino sœur Jenny Fernandez, la servante de Dieu. Nazali ko beng sabino na milulu tozali ko organiser ya 5 décembre toko banda le 12 avril nde toko silisa le 10 mai na milulu na biso ya liboso. Na nzambe évangile ezali ofile, mais évangélisation esengaka makoki. Nazali ko bengisa bana nzambe nyonso tout ya partout dans le monde. Boya ko soutenir misala nzambe, nde boye pe nzambe akokanisela bino na tangu ya soupe. Bien-aimé, nyonso tout okozala nango na maboko, nzambe ko tuta motema na yo, kanisela bandeko nyonso tout o tozokende ko sauver milimo wana. Oyo ba yokana nu kombo wa nzambe te ba evite ndenge nzambe asalaka na vie ya moto. Ndenge nzambe transforme makavia moto. Bien-aimé, yo mutu nzambe benga yo, yo si comprena mystère ya nzambe, soutenir ministère oyo. Pesa oyo nyonso to kozala nango, ezala savon, ezala sete, ezala soutien, ezala libaya, ezala elamba mwana joué yaka nango, tozali kozela bino po to soutenir ministère oyo, to soutenir évangélisation oyo enzamba kosanini akokanisela bino yo muto lelaka likambu na yo zolango na nous solution te yango yo er yango yo osala nini o gagner quelque chose na par enzamba enzamba kokanisela yo mwasi oyo atanga makila mwasi oyo azanga kimia mwasi oyo lukaka kobota mwasi oyo lukaka libala mwasi oyo lukaka alonga na bali en famille ya ya kanisela ndeko moko azovanda quelque part mai kuta ko les athées, les athées, mon traitement est athée, place à cola la zola la na carton, bisoto collé, canaba quartier ou ananion surtout, toko kende ko visite bandeko, basi o bazo sala, kote kanzoto, enzamba kosa nini, ako kanisela yo, que Dieu vous bénisse.